Soki sai sai, soki sai sai alobi aza patron ya ba comedien bondimela ye. Aza patron na mbongo, aza patron na ba idee, aza patron na bato afutaka, aza patron na famille na ye. Bondimela sai sai aza patron ya ba comediens. Soki Caleb alobi Anso Luzolo azali oyo amataka likolo ya ba mesa asotaka sotaka wana botia doute. Soki Hans ye moko aye a confirme oui abanda ko sauter ba likolo ya mesa wana bobenga Hans mokonzi ya ba sautereur te mais aza ye moko sautereur. Soki aye na ndako na yo, soki omoni a sauter na mesa, komitungisa te, azalaka dejà sautereur. Ah oui, deuxième soin nani atindaki yo ozanga na mariage ya Carine Mokonzi? Soki boyoki mama 39 azoloba o oh, nga naza mataku kilo te, mibali balandaka nga na ya bakonzi na etaka ko naza nango mobali moto atinda nga na poto alors bondima bindimela te bomona nde ba preuve po ye achasaka mibali na Facebook akwesa pasteur oyo miya te amonaki ye na ye pasteur andima pe po asimbaki ba bord po eglise ne ezwa succès mais soki papa 39 alobi ye aza mokonzi ya banzele bondimela ye pamba te atonda ba preuve pe papa 39 na velo na ye bouton ezalaka kaka moko te oyo soki likambo afini non papa 39 soki afini bouton velo na ye mati drone ememi ye ti bisika alingi Papa 39 ye nde mokonzi ya banzele. Ah oui. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Kitoko mwasi moyindo jus. Cynthia, we papa, Cynthia, Lina, Lina. Ah. Bato balingaka ngai nifo baboya tshoko. Ata olingi ongenga mwa mokie, ata olingi obakisa ata mwa mokie. Cynthia atala kosakana biso te. Tolingi oyinda. Alors bandeko sai sai na mikili na famille na ye na mama oyo abota ye na bana na ye en tout cas ezali mapamboli ezali esengo ezali pe moto moko aza na ba idee ya mabe te makanisi ya mabe te aza pe sur akokende pe akozonga po mingi ba voyageaka bongo te na famille complet azobanga soki likama famille ekeyi voir meme surtout na biso ba kongo kaka biso ba bantu biso tout ba zairois ba bantu kaka totia oyo nga nayebi meme bazokende esika bamataka bango tout voiture moko te. Voiture moko ekei, mosusu elandi na nsima. Donc eza bongo. Soki nalobi biso bakongo parce que na bomwana famille moko ya bakongo proche na biso mpe ya famille na biso ezwa ko moko ya ma modèle ya bongo nakanisa fo ezala famille Mandiangu. Yango wana to evitaka ba biloko ebele. Alors bandeko sai sai soyez les bienvenus na kati ya mikili na famille na yo bo passer ba fete bozonga pe kitoko. Alors Hans Luzolo bisika ozali ozali chef ya patron ya ba sautereur te ata osombaki range president na yo Kaleps aza na la range Saisai aza na range okendaki bosalaki reunion ya bato ba range mais yo oza patron te oza tout simplement sautereur osotaka na bamesa keba na Noël na bonne année oyo kosote na bamesa te deuxième soin oyaki te na mariage ya Carine Mokonzi osalaki bien olingaki osote likolo ya bamesa mama 39 ozo continuer kaka continuer eza bien faut ko résister tozoluka bato bazala ba continuer toujours na youtube na monde mokonzi alors soki okobakisa bouton bakisa ba bouton soki ofini kaka boye bato baye we me keba neige mikolo oyo ekweyaki makasi mikolo ekoya ekokweya lisusu makasi keba bouton na ofina boye batterie ezalaki decharge alors continue mpe kaka kochasse mibali na internet okozwa kaka okozwa okozwa okozanga te me kobeta tolo te yo na bakonzi balandaka yo en tout cas nayebi te soki bakonzi ya nini mais bon kolobela nango rien papa papa 39 yalobaka moke misala nde ebele awe papa 39 ye nde asilisaka tembe yo mama 39 moto na tembe kobosana te moto na tembe akweyaki na se moto na tembe akweyaki na se alors keba ntango omataka na bis me papa 39 mokonzi ya banzele ye belili nde moto elobaka elili nde elobaka velo na ye aza na ntina aexplike biso te soki eza na combien de bouton soki banani bakoya ekomaka drone emataka likolo epumbwaka ah. papa robo olobi nini hey, hey, hey. Mokili yango ezali mpenza elengi. Olobi nini mususu nini? Oh, acha banda kotia bilamba. Eh. Oh, ke bilamba ekomi mutu. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Arine mokonzi na sepeli nzambe asali evolution ah. Kolanda bilobela ya bato te nzambe eza kaka kinio nzambe abatela mwana wana akola na esengwe karine mokonzi oyo lesami de yane ayolele noko ya Henrietta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yo ye ayolele karine mokonzi ya yo merisi mama ayolele nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama ayolele ayo merci merci ayolele noko ya Henrietta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yo ye karine mokonzi ya yo merisi mama nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama ayolele noko ya henrieta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yo ye karine mokonzi ya yo merisi mama nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama ayolele noko ya henrieta yolele ye. Karine mokonzi merci na yo e. Karine mokonzi ya yo merci mama. Nzambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama. Ayolele Noko ya Henrietta. Yo lele ye ayolele Karine mokonzi merci na yo e. Karine mokonzi ya yo merci mama. Nzambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama. Ayolele Noko ya Henrietta. Yo lele ye ayolele Karine mokonzi merci na yo e. Karine mokonzi ya yo merci mama. Nzambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama. Ayolele Noko ya Henrietta. Yo lele ye ayolele Karine mokonzi merci na yo e. Karine mokonzi ya yo merci mama. Nzambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama. Ayolele Noko ya Henrietta. Yo lele ye ayolele Karine mokonzi merci na yo e. Karine mokonzi ya yo merci mama. Nzambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss.